Ukansila muki mwana kyame tela mbese salu kyangu nzambi silwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mbese salu kyangu nzambi tusadire salu kya nzambi mukeleka tusadire salu kya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangitwa fuluzwa tusadire salu kya nzambi mukeleka tusadile salu kya nzambi mukeleka enza ya vimba mpangitwa fuluzwa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, Passe muito bom Kangani. Papá, muito obrigado, nos cuidaste durante a semana, papá. Mais uma vez, nos fizeste de acordar, papá. Dormimos como se fosse morto, papá. Mas na sua graça conseguiste nos fazer acordar, papá. Mais uma vez estamos aqui reunidos a fim de escutar a tua santa palavra, papá. Para que tudo que nós vamos escutar não passe como se fosse evento, papá. Para que fique fixo nos nossos corações, para que no último dia seremos salvos, papá. Papá Simão Kimbamkiangani, esteja conosco do princípio do programa até no fim, papá. São graças que eu te pedi, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amwana pe tata molimo santo, selemu mesanu na biso. Toujours to banderaka na mukanda ya samu. Na mukolo ya lelo. Mukanda na biso ya samu tozi yango na Salmo 112. Banzembo 112. Toko bandana 5 ti na nzela ya 7. Soki tomoni totangi ngwe na koko ya tatango na tatango ni musantu. Esengo na moto oyo asalaka bato malamu pe adefisaka atambwisaka misala na ye na ndenge ekoki. Akoki kokweya ata mukete libota na ye ekotikala seko abangaka sango ya mabete na motema moko atiaka elikya na Yawe. Na komba molimo santo toleki na premier tour de likambo monene ye mona nomboka bayindo Noele likolo ye kichomboka nkamba Yerusalemu mokonzi ya botami likambo monene ye mona nomboka bayindo Noele likolo ye kichomboka nkamba Yerusalemu nasi ya botami helaka elongani mokolo mwalelo kamba mboka ya sika empona mina tata nzambe helaka elongani mokolo mwalelo kamba mboka ya sika empona mina tata
1 à 17. Akala mungonda ya tanu lungu jama kumole ye tanu mungunda di mosi kama fwa kumie sambanu bialungana utukiri kuna banza kamba Yerusalemi yakala mungonda ya tanu lungu jama kumole ye tanu mungunda di mosi kama fwa kumie sambanu bialungana utukiri kuna banza kamba Yerusalemi mivu kama mirungiri nowele lize no tasanisi na fumu nowele mivu kama mirungiri nowele lize no tasanisi na fumu nowele lize no babo twasanisi na fumu fumu isu tukidimu kandadia bandombe tuimbila nowele nowele tusanisa nowele nowele tuimbila nowele nowele tusanisa nowele nowele makambo mingi tozali na yango na mokili bapasi ya ndenge na kati ya mokili tozali koyoka mokili ezali ya koningana na yango mpona Nzambe ayokela biso mawa esengeli na biso tobelela ye tobelela présence na ye aya kosala kati na biso mpona yango tobengi Mama Judith, Mama Maria, et Papa Antonio, dans les calibosoko na kolela biso. Yufu yoyo kufungila yo makasiko ezampanga kwanda yena. Yufu yoyo kufungila yo makasiko ezampanga kwanda yena. Tobondela na bolingo la bino basantu abule tata Nzambe kolo Yesu papa Simon Kimbangu molimo mosantu Nzambe na biso ya yango na sengi liboso bolimbisi bambate ngana ne liboso na miso la bino na kokite na bela bino basantu pambate mai na kosalaka ekosepelisa bokozi la bino te na tina na komona koyoka kokanisa kotonga kofinga Nzambe oyo ezali dindi te liboso na miso na yo Nzambe na biso yambo nasila koloba liboso na yo tona tombola mongongo na ngai esengeli ete bokoka kolimbisa ngai
afin que aussi la koloka libondeli pamba te yo koloka libondeli ya moto ya masumu te pamba te yango ekopesa akanda na matoi na yo nzambe na sengi bolimbisi ya mibale na remercie bolamu na bino pamba te elalaki biso lokola bawei toyebaki te tokomona na ntongo ya lelo ekasi na bolingo na bino bobateli biso bopesi biso souffle de vie papa toyebaki te tolalaki lokola bawei kasi tala bolingo na bino ekolekaka monene nde bomonisi biso lisusu ntongo malamu ya lelo ezali mokolo monene papa molimo santu oyo biso bana oyo tokomataka na ngomba na oyo ya bule na ntina na koya kosanzola yo papa na ntina mpe ya feti monene tozali na yango ya mbotama na yo koloyela biso yesu kristo nzambe na biso tobeleli bino basantu bozala na biso elongo papa ebandeli ya programme na biso bokita bozala na biso oyo koleka kati na esika oyo ezala kaka oyo ezali mabongisi na bino Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya batata na biso, Nzambe ya bana na biso, Nzambe na biso pasi mokimba mokiamani. Yambo papa na singi bolimbisi na kosalaka mai oyo kolingaka te na kokisaka bokonzi ya bino soni. Papa tika etosila kolimbisa ngai bantu kosamba. Limbisa batata, limbisa bamama, limbisa bana oyo tozali katikati na lupango na yo ya bule. Pamba te tokomonaka, tokoyokaka, surtout tokokanisaka oyo nzambe kosepelaka yango te tika etosila kolimbisa biso. Ya mibale tozonsi merci mingi na mboka na bino ya bule. Obateli biso uta lendi kino mokomo alo mokomo yenga. Mingi bazelaki basila komona mokolo basi komona yango te. Biso okabeli biso mokomo alo lokola libonza. Tomoni tongo ya sika, tomoni likolo ya sika. Na bolamu oyo osaleli biso semaine mobimba yango toyembango na ngomba na bino ya bule kopesa bino nkembo mpe lokumu oyo ekokai na bino. Toye liboso na bino na basani ya pamba na baproblème ya ndenge na ndenge oyo ezali kozwa solution te. Toye liboso na bino na bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bakoko na biso babelaki te. Toye liboso na bino kolakisa bino maemanso oyo ezali koleka katikati na mokili. Toye lisusu koyoka pambela na mokomo lelo pamba te tozali bapaya na mokili oyo na se ya ntango mokolo moko ya pasi nde ezali kozela biso. Papa Simon Kimba mokiangani kanzela biso Papa Simon Kimba Zamena biso sengi bolimbisi na mabongo nyonso tosalaka ntango nyonso fukami na makolo na bino po tomona bolimbisi na bino masumu na biso eleki yango mpe bapasi soki okoti na motema ya mwana yo moko na moko okomona kaka mikakatano oyo yo ntango mosusu opekisa yango wana nde pasi na biso esilaka te tosengaka lokola tosengaka te limbisa biso pesa biso mayele ya kotika nyonso oyo ezaka biso kale na kozwa oyo bakopesa biso oye na esika oyo lelo kozwa
maye oyo akomisaki biso oyo ekobikisa biso mokolo ya suka ngola biso motema toyoka yango mpona mokolo wana kobika mingi bazali na hôpital mingi bazali na banzela mingi bazali na bapreso innocent nzambe na nga yozali juge ya bajuge ndimi ebele mpe bandima na bango bandima te nzambe abimisa biso kaka tozali kaka bana na yo pamba te ekiki oyo ya mine oyo nde ozaka okosala likambo na yo malgré mokili ezondima te kasi utakala nzambe aponaka libota na ye moko nde azalaka molobeli na bango yango nde okoni libota ya motu mwindu okoni peuple humaniste obike tozali bana Israel kasi mayele na biso ezali motu oya na biso na esika oyo papa oyola biso banalaki oyola biso mikakatano nyonso na kombo ya tata mwana mpe tata mosantu amen. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santu nzambe tata nzambe mwana pe nzambe molimo santu papa ebosi tosengi bolembisi pamba te tozaliwa tomasumu papa tala mwana yo auti kolekana na sani papa ezalaki ya vide kasi ndenge ezongeli papa yo moni toyebi papa asunga moko na moko oyo alekisi liboko na ye wana papa pambola ezongisila ye ya koleka pe sunga oyo akoki kotia te papa apesa ye mbala nsima akoka koleka akokasala mosala na yo. Merci papa na nyonso osali mpona biso koyei kobatela biso nkolo tosengi na tosengi te papa yo oyebi nyonso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Ti na nzela ya 7 asegid toyaki kozwa yango na Exode 20 1 à 17 mokanda na biso ya mokolo mwa lelo makia na biso ya mokolo ya lelo tokozwa yango na mokanda ya Matthieu 1 18 à 21 Mateus capítulo 1 18 à 21 soki tomoni tokotanga boye na kombo ya tata mwana pe molimo santu mokanda na biso elobi boye ndenge Yesu abotamaki Yesu Kristo abotamaki boye mama na ye Maria azalaki mwana mama na ye Maria azalaki mwana mwasi oyo Joseph aponaki mpona abala ye kasi liboso te bafanda ndako moko Maria azwaki zemi na nguya ya molimo santu mobali na ye Joseph azalaki moto ya malamu pe alingaki asambwisa ye te na miso ya bato akanisaki te atika ye kasi ayebisa moto moko te tango azalaki kokanisa boye angelu ya nkolo abimeli ye na ndoto pe alobi na ye Joseph mwana ya David kobanga kobala Maria te pamba te zemi oyo azali na yango euti na nguya ya molimo mosantu akobota mwana mobali pe okopesa ye kombo Yesu ezali ye nde moto akobikisa bato na ye na masumu na bango.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa ya liboso toyeba kosenga bolimbisi pamba te tosalaka oyo esepelisaka yo te. Papa tala papa misika tokomi lelo pasi tozali nango na mokili makambo ya ndenge na ndenge kasi ozali kobatela. Papa lobi nandimaki teke na kokoka kokoma awa kasi na ngolu na yo te mawa na yo okomisa ngai na ndenge okomisi papa batela te ti suka ya programme oyo. Papa oyo kobima na mokanda na yo papa sikete ebakisa implis na kati ya mitema na biso ekota evanda. Papa ngai nazali nsima yo yaka olobela ngai papa biso tozali bato mokanda tozali kotanga papa yango nde nzela yango maloba na yo na yango papa lobela biso oyo yo kopesa mokolo ya lelo papa tosangoya na yo molimo na yo baanshi na yo baya kobatela biso kino suka soki suka na na mokanda ya salmo balobi na biso boye te esengo na moto oyo asalaka bato malamu kote moto oyo asalaka bolamu mpe ezongelaka ye bolamu ezongelaka biso mpe bafamili na biso bisika biso tozali toyebi kasi bisika tozali te toyebi te bandeko na biso bazali na bapasi banini bazali kosunga bango ezali babolamu oyo tosalaka nzambe azongiselaka moto bolamu oyo asalaka na yango na banzembo elobelaka biso ya mingi. Kolo Yesu yambo akende alakisaka bayekoli na ye to bato bazalaka pene na ye ndenge ya kobondela pamba te ezali na ntina. Lelo biso mpe bakimbangiste tokoma kozwa banzembo lokola mbula, banzembo tokoma kokitela biso lokola na mbula. Bokola mukalobi nzembo mosusu ebimi. Bokola muka banzembo ezali kokita na ngoya ya molimo santo. Nyonso wana ezali kona toyeba kokumisa ye mpe kosambela ye. Kote balobi koyemba ezali libondeli ya mbala ya mibale. Bapesa biso mibeko ya mabondeli ya bangonga. Kasi tozalaka na baplasi mosusu moya ya kobondela ezalaka te. Oyo mosusu ozalaki na mosala, ozalaki na makambola osala, donc ozalaki vraiment occupé. Mais koyemba epekisami te. Soki ozwi nzembo na yo moko poni obandi koyeba obandi kokumisa Nzambe nde na sika wana okomona ete Nzambe azosalaka kati na biso. Okomona na musalo bandai kosala okosutuka boye musala eza okende mpe na kosila journée mpe ezalaka mokufe okosutuka esili mpona nini ndenge obandai koyemba. Toza na banzembo oyo ebengaka baange. Ntango yo ozali koyemba baange baye banture yo bazali kosepela na ndenge ozali koyembela Nzambe. Na lingomba na biso tozali na bagroupe ebele elobelaka makambo. Pe toza na bakorale, tozali pe na bagroupe instrumental oyo babetaka mpona kokumisela Nzambe po ete ye abomi na bokumu. Balobi na biso ete yo kimbangiste yo mundimi okotala esika nini oyo nakoki koyemba banzembo po ete nzembo ebengaka baange bayaka pembeni na biso. Soki ozali par exemple kosokola to par exemple mobayen ntango ozali koyemba baange soki baye eloko nini ekoakontesere bakosala nini bakopusana pembeni na yo to ndenge nini
Bien sûr, l'église kimbangiste epekisami kosokola bolumbu. Pamba te tozali batu. Nzambe atindaka ange moko azalaka na biso ntango nyonso mpona kokontrole biso. Mpe tozali na bipai tozalaka na batu ebele ya ndenge na ndenge, soit na ndako soit bisika nyonso tozalaka. Lelo oyo bandaki kosokola bolumbu, soki likambo ezwi yo kuna okwei oza mobali, ndeko na yo ya mwasi azalaki wana, akopusana pembeni na yo ndenge nini. Na yango na banzembo esengeli na biso toyeba kotosa, esengeli na biso toyembaka bisika nyonso tozali mpona kokumisa Nzambe, mais il faut toyeba esika nini oyo tokoki kobenga présence ya Nzambe. Na banzembo toleki os mandamentos. Nos mandamentos é onde que tem problemas. Papai e mamãe, misiku vanamena mambo. Makambo ezali na mibeko. Parce que mibeko ya munde ezali fongola. Tomonaka soki olingi voyager peut-être na mboka ya mopayo bima fora du país obima libanda ya mboka na yo. Avant ya komata tozalaka na karimbo batelaka biso na passeport yango andelakisaka ke baautorize yo obima. Soki batieli yo karimbo wana te seke oza moto okoki kobima te. Ezali ndenge moko na mibeko. Mibeko ezali lokola kashe wana batieli yo na passeport na yo po ete oyeba kokende. Soki otosaki mibeko te okokende te, okomona mboka ya bosantu te, okomona bolamu oyo Nzambe abongisela yo te. Na yango na mibeko esengeli na biso totosaka mibeko, tosalela yango biso bamonimi bakimbangisha. Mibeko ezali eloko moko te ezali mopaya pana biso, toyebi yango de A à Z. Bakoki koloba na yo banda koloba yango boye mpe soit okoki kobosana, mais soki moto azotanga yango asali erreur na place wana oyebi te moto oyo asali erreur mpona nini? Si déjà evanda na mito na biso, mais totosaka yango kaka te. Yo moto oyebi likambo olingi kotosa te mpona nini? Ba oyo bayebi yango te mokolo bakoyeba yango bakoya mpe bakoya kozwa bisika na biso ekozala pasi mpona biso. Balimbisaka moto oyo asalaki likambo ayebaki te, kasi yo moto oza kosala likambo oza na boyebi ke oyo nazosala eza mabe me naza kosala yango kaka, ezali pasi mpona olimbisama. Na yango esengeli na biso totosa mibeko. Soki ndenge tozalelaka na église sina babalabala bisika tokendaka kotambola mpe na bakartier na biso tozalaka bongo, sino bakimbangiste moko talingaka tikala mpo bapasi bakwana na biso ete kozala kimbangiste oza deja na 50%. Mais 50% wana ozali na yango esengeli otosa. Soki otosi te 50 wana ekokende mai ekosala eloko toza kosala mosala ya pamba. Tokanisa bapasi oyo tozali komona na misala oyo, soki awa te na bafriki bisika touti tonyoka mpona misala oyo. Kolala na église okolonga samedi na buto ke olali na église mosusu obandi kosala barépétition, obandi 22h ti 3h ozosilisa mpona nini dimanche oyo bakomisa Nzambe. Pasi ya ndenge wana osiporte 22h à 3h 3h okepema moke 5h 6h wana na moto oke kobongama oyebi ke 9h ngongo eza kobeta likoto yembo. Bapasi wana oyo tomoni tokanisa yango ekende ya pamba te. Ntango tozomona bapasi likoto zoya ya kopela lifuti. Baye bazalaki na Luanda ntango église
elongo na kalemba doge ekokoma na bleu bayebi esika église wana ezali. Eza na place moko na kati ya risque na sapu eza bayibo ya mabe. Mais bandimi bazondima zolongwa 22h 21h azokende na kati église ayebi ke place yango eza risque. Mais nzambe azokubatela tozokende mpe tozokoma. Biso mokolo mosusu année passée tobanda koke église na ezalaka 21h. Ekiri moko ebimaka na Luanda banda kobenga bango bakuna mata. Babimela biso ke balanda biso tokima na machete. Nzamba batela tokoma. Nyonso wana ezali kaka nini mpo tosala mosala ya Nzambe. Tozotambola na banzela oyo ezali ya bariske. Mais na ngolu na ye tozokoma. Ntango oza koserisi tozotia vi na yo a danger. Po ebete Nzamba kobatela nga mpasa kobatela yo ozokende ozokoma mpo tosala mosala na ye. Luka okende na yango ntina suka mpo na ntango likambo na ye kosalama yo olonga. Mais biso tobandaka malamu suka nango tobebisaka. Tobandaka na courage suka nango toyaka kolemba. Mais balobi Nzambe atalaka ebandeli te, atalaka suka. Soki totali bariske tolebi nango kuna ezali ya danger. Po kuna okoki kozala na 19h 20h babandi bakale yo mpe babeti yo. Bandi atosaka moto te pa bangaka moto te. Un pasteur aza pasteur communal ya église ya Sapo. Na 20h azokende l'église ya Blue wana babandi bakala ye. Babeta pasteur bambata. Balalisa ye na mabele. Ayebisi bango ki naza mosala Nzambe wa babike mosala Nzambe na ndako na biso tali biso te. Bakata ye bilamba. Pasteur alela pe alobaki bana wana bakozala malamu te. Nzambe opesa bango etumbu. Lelo toyebi te ndenge nini bazali. Soki baboma bango na dini, soki baza ndenge nini likolo ya makambo basalaka. Yango balobi ete fo tosalaka kaka bolamu, mpo bolamu oyo biso tosalaka yango ezongelaka biso. Mibeko oyo biso tozali kotosa yango ekokomisa biso na mboka bosembo. Po oyo tozolona lelo yango tokobuka lobi. Moto oyo alonaka yende abukaka. Yango na mibeko esengeli totosa. Na mokanda ya mibeko toleki 18 à 21 wana elobeli biso mbotama ya Yesu ndenge abotamaki. Papa mama akokanisa soki totali baniversaire tozali kokende na yango mpe tozala kopase na yango. Pendant combien d'années banda mokonzi abotama mwana ya Nzambe Salvador du monde oyo aye na kimia na kati ya mokili ayakobikisa biso na masumu na biso. Eske ndenge toyambaki mwana ya Nzambe na mokolo ya lobi tozalaki prepare na milimo na biso to te? Tango mokonzi azali koya ilfo biso mpe tozalaka prepare. Il faut te préparer. Ndenge toza ko préparer na banzoto pe na milimo na biso il faut to ibongisaka. Mwana Nzambe aye na mokili akati na biso abotami mokolo ya le 25 oyo ezalaki lobi. Ye wana alali na Elielo na Casa du Zovel mokonzi munene tala esika te kobota nyonso wana mpona ngai na yo tobika. Baye koloba na biso te bakimbangiste no bozali mwinda. Mwinda ezali eloko oyo babombaka yango te na se ya mbeto. Mwinda batia yango likolo po ya lumière ndako mobimba. Soki obombi yango na se ya mbeto osali eloko te. Kimbangiste azali mwinda. Na yango lokola biso tozali mwinda esengeli na biso tozala exemplaire. Tango biso toza kotosa
wana nde mokili mpe ekotosa biso. Balobi ete mokili oyo ekotambozama na nguya ya Molimo Santu oyo ezali ntango na ye, ntango ya Molimo Santu esengeli asala misala na ye. Il faut biso tozala baexemplaire. Bapapa ntango tozali bandimi kimbangisi bisika tozokende kotambola bato batalaka biso. Non, oyo aza kimbangisi. Ntango osali mabe na yo mpe kimbangisi osali mabe, yo tozali na likambo. Babanda deja koyeba kala te bazoya. Mokomona papa mondimi kimbangisi ekota vandi neloko ya litoyi okoteya bato nini. Mama kimbangisi ekota vandi kota zokende kotambola na pantalon. Meta babeke yo ozali mwinda okoteya bato nini. Tanke bayebi ete bakimbangiste baza batamibeko mokili oyo ekotambusa na nguya ya Molimo Santu. Mais soki bino boza kotosa te bokoteya bato wana nini. Po ngai soki nayebi ete yo nde kotambusa mokili, yo tia mibeko, yo za muta mibeko, avo pesa nga mibeko wana po yo nde otosa yango. Soki otosaka mibeko wana te oye koloba na ngai nga mpe na kozongosela yo reponse na yango. Tango totosaka te bisika totambolaka tokozala na courage ya koteya bato ndenge nini. Okoyoka soni mpona koteya bato mpona lolenge ozali. Lolenge oyo ozali yango nde ekoyokisa yo soni. Papa Simon Kimbangu alobaka ete bato oyo nyonso papa tiki na kolongola moto te na kosala na bango, kasi mabe na bango nde kolongola bango. Biso mpe mabe na biso nde yango ekoyokisa biso soni po ete tokoka kosala mosala oyo papa apesi biso. Esi mosala apesi biso ezali ya pasi. Po ete ntango yo ponami ke ngai na kosala mosala ya Nzambe, Satan apalali te akobanda kobundisa yo ntango nyonso po akwesa yo abungisa elembo na yo. Mais mondimi il faut ozala makasi bisika nyonso ozali. Biso tolingi kozala baexemplaire te, tolingi kotosa te ndenge nini tokotosa mokili. Na dirija ntango baye koyembe opesi ngai nazala ndakisa aose mosala oyo opesi ngai eleki pasi yaka osunga ngai. Kasi akosunga yo ndenge nini soki oza kotosa te. Azwika zaka ya motuya latisi yo ozoyoka soni komibimisa kwani masumu oyo ngai nasalaka bato bayebi nga te nga moto ya mabe. Ngai natambolaka na babandi, ngai nalataka bapantalon, ngai nalataka bashapo, ngai nalataka biloko ya matoyi. Bashapo bavoyu kotambola na bavoyu ndenge nini okomibimisa ete ngai nazali moponami nayaki po ete nateya mokili oyo. Okoyoka soni yango avant tout tokende koteya libanda il faut biso na biso na tomibongisa. Soki tomibongisi te tokoka mpe koteya bato ya libanda te po tokoyoka soni. Babanda kotonga biso kuna tala mondimangimangisi tala ye kutu tala ndenge azalaka tala ndenge afandaka melaka ne kutu bamasanga mazaki mbangisi te. Il faut tozala baexemplaire. Biso moko tomiyebaka te me mokili eyebi. Na yango papa mama esengi na biso toyebaka kotambola. Ntango mokonzi abotami ayeli biso esengo, ayeli biso bobikisami, amemeli biso kimia, aye kobikisa biso na masumu na biso oyo Adam na Eve basalaka. Ye aye kolongola yango, ayeli biso mawa osali musumu osenga Nzambe pe tokoka kosala yango te. Lelo so tolobi biso nyonso tofani na bandako yeba yango ata mbonga transport ya kokoma awa na église kozala na yango te, ata mbonga makonzo kozala na yango te, pe bize tokoka kotonga yango te. Esengeli tosala ya bonzoto po bonzoto wana ezopesa biso tokoka kosala misala ya Nzambe. Po misala ya Nzambe esengi mbongo, kasi basakrifise tozosala mosala bonzoto
il faut tout même yango na musala bonzambe pota otonoka mikuna oye osali yango na bonzambe nzamba kotika yo te akolokela yo mawa te mwana na ngai azosala na pasi azotonga na pasi nyonso asala musala na ngai na kotika ye te misala tosalaka litombe ezali mpe lifuti ezali esengeli na biso toyebaka kotosa mpe kosala me mwana biso ezali na pasi ezali na souffrance ezoluka nzambe me mpona komona nzambe esengeli na biso moko tolanda bisengo ya nzoto te nzoto ekopola ekokufa me molimo ekufaka te nzoto ememi na loyenge ya mokili mpo nzoto elingi makambo ya loyenge elingi komela kolata makambo ya ndenge na ndenge me alobi soki ekufi molimo etikali na pasi yango esengeli na biso ntango toza kosikwidari nzoto tosikwidari mpe molimo na biso mpo nzoto eza na esiki komema molimo te molimo na biso il faut topreparele yango place oyo yango kokende lobi molimo eza ya nzambe il faut ezonga epa mokolo na yango satana akela moto moko te lelo soki okei epa ya satana okoki kosalela ye eza bozoba na yo mpo nzambe apesaki biso nyonso ndenge tokotambola banorme nyonso tokoki kotambolela si apesa biso donc soki obungi nzela ezali yo moko olingi bitumba ya satana ebandi lelo te kasi satana akoki kolonga bana na nzambe te tanke nzambe azali kati na biso ye alobaki ete bosala nga nazali na bino nakobundela bino bisika nyonso bozali epui bitumba ebele elekaka kati na biso toyebaka yango te nzambe abikisaka biso na baplace ebele okosala eloko moko omoni te ate eloko esimbi te omoni mabe nzambe alinganga te nzoka ndoyebi te abateli yo yango alingi te eloko wana esimba soki esimbaki nini ezindaki ya konesere na nsima so oyo koyokaka likambo esalaki boye nzambe aza malamu abatelaki ngai maya ozwaki nzambe mabe yango mondimi toyi kokondanaka nzambe prese te ifo tozalaka na komikitisa fo tozalaka motema mokita mondimi ozoluka eloko bapangano bazozwa yo boetima bakolo beta ngai biso bato tosambelaka tozalaka na pasi mpona nini biso tozwaka te kaka bango bazwaka nzambe ayebi oyo abongiselaka bana na ye ayebi oyo apesi moto wana oyo abombeli yo ntango yo kozwa ekozala ya ndenge nini satana apesaka liboko ya gauche akangi ya droite kasi nzambe apesaka maboko mibale apesi yo na kofunga apesi oka apesi yo esili wana ezali mpona libela yango na mokolo ya lelo lelo eza mokolo monene mpona biso bakimbangiste é o grande dia quimbanguismo. O Salvador já nasceu, Jesus Cristo, Filho de Deus, nasceu, veio no mundo para nos salvar dos nossos pecados. Yango, esegi na biso, toyeba kotambula, totale tambula na biso. Il faut to contrôler le tambula na biso. Total, lolenge nini ngai natambulaka. Tem que se perguntar, de jeito que eu ando como? Ando se respeitar ou não? Mundi bezali mutu oyo ya respect, mutu ya kimia, pe mutu ya bolingo, mwana botosi. Esengeli na biso bisika nyonso toza kotambola tozalaka exemplaire. Kimbangisme ezeloko akosakana nango te. Kote yango nde ekotambusa mokili. Kimia ya mokili oyo ezali kaka kati na kimbangu. Yango atindeli biso mwana na ye. Aya koteya biso, akobikisa biso. Mwana ya Nzambe amipesi bomoi na ye mpona biso. Aye na mokili. Anyokwami, abetami bafimbo mpona biso ngai na yo. Lelo tozala boye. Tala lelo esika tozali. Nzambe toyenge lisusu te. Na loyenge oyo bonzoto wa mokili oyo satana ali oyo tozosala lelo lobi song na biso ekozala ezozela ngai na yo kosambisa bezali
la iswa ekoya kati na mokili oyo toyebaka esika nini tozokende. 4e génération ekoleka te komona yango atanga ina lokufi bala biso bakoko na biso bakomona mpe biso mpe tokomona yango po ntango yo kufi na bonzoto molimo ekufi te donc okomona likambo wana esengeli na biso totosa ntango tozotambola toyeba ete lobi na biso ekozala ndenge nini oyo ezozela biso lobi yango nde eleki lobi nini ekoya mpona nini bisengo ya ntango mokie yango ekomema biso na pasi ya libela na mokili toza bapaya toyaki mpe tokoleka bisika tokokende yango nde ezali vi ya molai mpe ya libela sikoyo na ntango ya mokie tolingi tobebisa nyonso oyo eza liboso na biso tosala keba totambola na mabana tobanga nzambe olobi ezalela biso bolamu. Mama dirigente pesa biso nzembo pardon ya ngai jangena naza komituna tolanda maloba nzembo eza koloba banzembo elobaka maloba ebele ezoloba na biso nini lobi na biso ozala ndenge nini soko oyebi yango pardon ede biso aijangena na njali komituna aijange de aijangena na njali komituna soki mawa na ngai makosila te libota lindo na yaka kobikisa kino lelo lijali kondimela te likangamise na misala ya mabe mibeko misala bolingo libwaki kofinga kontrola ngali lifikite bozoba ya mwindo ekosila te naijangenda na jali komituna soki mawa na ngai makosila te likota lindo na yaka kobikisa kino lelo lijali kondimela te likanganise na misala ya mabe mibeko kusala kosinga kotola ngai litikite bozoba ya mwindo ekosila te molindo molindo napesa likolo ya pamba olikite mokangamise na bisengo ya mokilo yo yeba yango mpe bikosila kasi yo mwana na ngai ndimelanga okoka komona ke bonala kaka miso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki molindo molindo bapesa likolo ya pamba olibite okanga misenga misengo ya mokilo yo yeba yango mpe likosila kasi yo mwana na ngai ndimbelanga okoka komona ke bonala kaka miso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki. Muito obrigado, mama dirigente. Yango balobi na biso ete bakimbangiste tozali na chance po banzembo eyelaka biso lokola mbola na mopepe. Ntango tozoyoka banzembo toyokaka nzembo mpona santima te ma ilfo tolandaka nini oyo nzembo eza koloba na biso. Banzembo ezoteya biso tozoyela mawa mpona nzambe ayokela biso mawa banzembo ezolobela biso ebele kutu koleka ata utu na mateya te na banzembo ilfo toyokaka totosa awa nzembo elobi na biso ete libota bayindo toza kondima te oyo ezokozela biso liboso ya mondeleki ilfo toluka totosa baloba ya nzambe totosaka polobi tozala na bisika ya bien molimo na biso ekende kopema na bisika malamu soki oza kotambola na kobanga nzambe te lobi molimo na yo kozala na pasi
kuno koluka liwa mpe kozala te ndenge babete bamabanki na minene bakoya koswa surtout biso bakimbangiste ntango ya bakimbo ekokoka nde tokomona likambo yango esika ezali na ntango oyo tozali tozomona yango pamba me tomona yango pamba te esengeli totosa eloko tokondima na yango mokolo ya lelo esengeli na biso totosa tomituna ndenge nkolo Yesu abotami eske na mitema na biso tochange to te changement ezali to te tosukisi boye na koka ya ntango na pe tata Molimo Santu totelema tobombela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous autres offensés, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais nous ne soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent à tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ipolele isoto keli boso bandi de bandimi bozonga onda patata isika bitika ipolele bisoto keli boso asusu basiri koloba ete bisoto kemo yango ejali wapi. Abilo banananga bazute banananga modimi talaka oyo yayo. Papa azali Oriste na Gaki ye atangelaki biso mikanda misatu abandaki na mokanda na Zembo na Bayuda Psalm 112 na chapitre 5 pe atukaki na nzela ya 7 alekaki na mokanda na Exode to na mibeko zomi chapitre 20 na nzela ya liboso pe asukaki na nzela ya 17 nde Mateya ne ya mokomwa lelo azwi yango na mokanda na Matayi to Matthieu chapitre 1 na verset 18 asuki ti na nzela ya 21 toyoki papa akei malembe na lingala nalobaka ntango nyonso tozalaka bayoki pamba te bana na boyoki na kobomba oyo eleki malamu nde ezali kosalela lelo ezali le 26 lobi tozalaki na fete ya monene oyo ezalaki mbotama ya nkolo Yesu na mbala na ye ya mibale toyoki papa ndenge atangeli biso na Matthieu alakisi biso ndenge nini mama Maria azwaki zemi pe abotaki nkolo Yesu. Nkolo Yesu abotamaki na mboka na Bayuda bandimelaki ye te batosaki ye te basakanelaki ye babwakelaki ye soyi balatisaki ekoti na nzube
nde andimaki kozongela biso na mbala ya mibale oyo tovandeli lelo awa na kombo ya sika. Papa Dialungana Kiangani Salomo. Ye azali mwana ya papa Simon Kimbangu. Mwana ya papa Simon Kimbangu ya mibale. Ye abotamaki le 25 mai 1916. Tozali kolobela mbotama ya nkolo Yesu ndenge toyoki na mateya tokosalaka parenthèse ya moke ya mokuse. Papa Dialungana abotamaki le 25 mai 1916. Pe ayaki kokufa le 16 août 2000. Asali 83 ans na se ya mokili oyo. Tokomituna ndenge nini toyebi ete papa Dialungana ye nde azali nkolo Yesu. Tovandi na bapapa, tolie na bango, tomeli na bango, toyebaki te. Kasi na ntango nyonso papa Dialungana azalaki koloba ete soki bakei kosouhaite bonne fête ya le 25 décembre oyo bato na mokili bakofetaka akondima libonza oyo bayeli ye na suka na ngo koloba ete mokolo ezali tokoyebisa bino le vrai date oyo nkolo Yesu abotama. San Paulo ye biso bakimbangisi tozali na chance, tozali na richesse moko ya munene oyo kutu ya koloba te. Ndenge tofandi boye tozali fier so balobi boke kolakisa ngai esika molimo mosantu azali toyebi molimo mosantu azali na nkamba. Bolakisa ngai esika tata Nzambe azali toyebi Nzambe azali na nkamba. Bolakisa biso esika nkolo Yesu azali toyebi nkolo Yesu azali na nkamba esi azonga na kombo na ya sika papa Dialungana Kiangani Salomo. Papa Dialungana Kiangani Salomo asali misala mingi. Ye alekisi tana ye mingi na village na nkamba. Kasi tom tokomi na 2000 papa Dialungana Kiangani avandi abimaki na Kisasa umeli tamulai na Kisasa. Tokomi na le 25 mai toyebi bato bauti kin tosala parenthèse mpona bapaya oyo bakoti lino basika oyo bayebi na histoire te. Yango nalobaki toyekolaka histoire ata ya moke moke ezali très important ndenge toyoki biso tokotambusa mokili. Papa Dialungana Kiangani ye moko mutu agangaki l'église ya Tongo. San Paulo ye biso nyonso toyebaki te. Toyokaka papa Dialungana baye mingi bazali bazwaki chance ya komona papa Kisolokeli, ya komona papa Dialungana. Ngai nazwaki chance ya komona papa Dialungana nkolo Yesu mpe nazwaki chance ya kosimba ye, nazali fier. Bambuta bakei kosouhaite papa ndenge ezalaka na ntongo après kilte matinale kopesa papa honneur. Ye nde akufaki mutu ashuka le 25 mai 2000 na centre d'accueil. Après honneur papa Dialungana Kiangani ye moko agangi Noele balanisaki. Alobi nkolo Yesu bolukaka ngai yo Dialungana Kiangani. San Paulo ye le 25 mai 2000. Papa Dialungana abetaki tolo ye moko. Papa Dialungana azalaki mondele nde amilakisaki na mokili na bapaya to na Amérique to na France. Atelemi na podium agangi Noele ngai nkolo Yesu bolukaka ngai ye mbele bato bakowutaka na Afrique.